plaisir de vous retrouver encore une fois de plus na boyoka na congo suis euh, mbotina balandi nyoso bolandaka émission na l'émission boyoka na congo euh, comme d'habitude nous humble servante na bino Muriel Batouambi, comme d'habitude na linga toujours ko ce pays sabino na na cette émission on na congo original vraiment pour commencer cette émission j'aimerais bien d'abord dire bonjour à mon boss Pichou Mangituka zali va la météo je te dis vraiment euh, bah, bonjour na yo si vous pouvez le constater que tosali est na ngomba toyei vrimant na ngomba koluka moko ya biso artiste musicien na biso moko akɔtaki

comme d'habitude, pour te votre artiste musicien vous allez découvrir bientôt, mais avant on lancer, on la oui, on a personnellement monté eh babibo umela nayo ya umela posoki yote baleki bazate kwa umela nayo zalara laka kasimba nzete lekayesu na mbula sans plus tarder je me déjà to banda masolongo na frere na biso binombozo mona tozana ngomba biso pelo kolaka na bomesa na luka penzambe na frere na biso pelo luka nzambe na album Nae. je dirais déjà bonjour frère Titi bonjour ya Mireille bonne santé oui par la grâce de dieu ça va avant tobanda masolo oyo frère titi mo mpo na bato nyonso oyo bazolanda biso mpe oo bayebi sango malamu na memeli bandeko na nga na kati ya nkolo ezake jésus christ es vivat tondimela ye tokozwa bomoi ya siko Vraiment, ça, c'était Frère Titi, Frère Titi Samuel, ou à parcours Moulay à couleur au solané, n'a boé au canacongo, à langue et à large, à longue et à large, pardon, pour toi parcours à Frère Titi, le loto yéko n'a man, n'a ngomba, bada, raye lukanzam, Frère Titi, biso, le loto yéba, moi parcours à Frère Titi, Frère Titi, Abanda musique yuapi, Frère Titi, à Zanani, pour le loto koutana, Frère Titi, moi parcours, na omo moukien. owi merci ya miriel fred tity oyo oh bozoyeba lelo bomoni mpe aza koya mpe na kati ya carrière solo aleki mwa parcour oyebikaa nde makambo yango ezalaka mpasi jespère uh, nabandaki depuis bomona parceque je suis de famille bétele tokoli na kati ya betel jai commencé la carrière musicale na mbujumai na kati ya coral étoile uh, du matin

porteezalaki vrimen ya kofungama mpona mais tovandaki mwa mouke na ban de touche euh, na mwa parcours toleki totikali koprester ata prestation moo te mai tozalaki kosala nabisorépétition là enpassan nazosaluer bandeko na so nga lokola bafrère ya ni toumba baprince mbuialors euh, na8 ans mnape près d ans ya bandeouche wa Oui, en passant, je salue aussi l'homme de Dieu, le révérend, pasteur Moïse Mbie. Alors, euh, j'étais là, ma bah, maman Yacinthe, ma bah, papa Emma Balaindo, ma bah, vieille Dilukoji, ma bah, papa Lida, donc ma bah, tête Alors, euh, nous avons permis de quitter tout ça le Parcours, nous qui tous dans quatre groupes, dans l'Eco Longwa, dans Koti, dans Cadez, dans l'Orchestre Moko. ebanda ko répéte na gombe gloria deug laj fei nany la nde bayei ko reconaitre nga mwa moke na mwa vocale na banzembo ya orchestre nazobeta wana orchestre gloria deu bato babanda yango baza baingénieure yomayombo mayombo alex oyo nazosalué empassan alors biso toza génération toyaki lokola 4me génératio ntan tokómi wana nabandi koekxercer nazosaluer mpe empassant les formater papie kokesha celui oyo apesi ngai goût ya kozwa mpe baformation msus misico là jai apris koyemba na cœr d'adoration na kati ya gloria alors euh, jespère tozalaki bamast onœvr ensemle tozalaki na bamast lokola bafrère ren mabala eyei kosalake epermetaki mpe lisusu te tozala ensemble mai na ndenge y mabe te na ndenge akimia rankine te je kitela pour aller évoluer ka euh... ouais, ka na kati ya communauté ya 3tme communauté pentécotiste oyo ekambamaki na revérend paster na a nacle kabalbukole nazalaki koluka kaka na se positionner na misike la ja évolue na kati ya moncarmel montcarmel toyembi la nde bisika bayei ko reconaître ngai lokola lider na culte nazalaki koanime so tobimi bamatanga nazobeta nazobeta nabandi koya mpe soki oyembi na culte ba so balobi sava oyembi sava tii eyei kokoma na gane monopole natikali leadere parmi baleader parcee tozalaki 4 leader na gane monopole nabandi koyemba nazo lidé mpe nazolidé alors eyei kosalae ezali na programe moko ya voyage ifalaki tovoyager ensemble batindaki 111 bile mpo biso tovoyage tokoma qelkes part nde bajudas bazangisaka te ba na kati ya mouvema judas moko abimaki wana na makambo moko ezalaki ya normal te alobi te bakase mpe mwana mai ntango baye nalobi no makambo oyo osali ezosɛnga teke ovoyage na biso natikali esali nga mtema mpasi a pani baninga bakei nga nake te eparla ke natikali na ban de toushe baninga bavoyae ngai natikali na nse ya spensio kutu nazoyemba te baninga misus bazobundana ofandi mpenda naba ozotala nde makambo yango edeezokende maemeyo za na mongongo yakoyemba alor ntan bandeko bazongi tosololi na moko na bakambi balobi no topesiyo sikonzela alors nga mpe nasengi bango bolimbisi bango mpe basengi nga bolimbisi balobi no tuva amenareganer tombulu nafandimokoli mosusnazbondela nazomona nazosecrise na, na, mona, na, na prophète celui qi e présentement monpapa mon père spirituel mm -hmm. euh, le prophète jacqes chani moyuda jeluie vie dans mes vision alors

banda mokolo wana ayebisi nga yo ozotikala président département musike na kati yayo bisika alors c'et parla ke nazalaki président département musike na kati ya communaté bon berge tabernacle ngai nde nazalaki numéro 1 ya misike place wana jai komencé aévoluer nde bisika wana na bandeli carrière solo na ngai na groupe la promesse de dieu tozalali na baserge ba jean marie mwa bandeko mwa ebele nabandi carrière solo cet parla mpeqe nabandi koyoka siko guyakena kota mpe studio nabimisa albome na nga nabanda yo kozela parle ya nzambe nabinzambe aloba nzambe aloba ntango nzambe ayei koconfirme ngai ya u jour nake kobeta epa voisilom Uh, ndeko moko mosakoli ayebisi ngai tozomonanetwala makasi boy naboy ji la confirmatio se parla mpe banzembo o ngai nazalaki kokoma nazazokoma nabanda na na kobomba ngo qelke part se parla ke nabandi koyoka siko gu yfo nga mpe nakota studio nde nayei kobanda studio epai ya artiste oyo babengaka dede na solo aza artiste abeta na a ba...

nakanisaki nazozwa complexe d infériorité mpo na kotambola na kati ya bato mai mm. ntango nakɔti siko euh... na makete mm. wana na matoya mm. ya bato makambo nyonso efungwami omoni moto mm. ya mwa mm. 100 ka mwa 50 alobi papa asala bazomonana mai mm. sanouza pris quandmme le temps parceke nabandaki lisolo ya studio na 2006 nayaki kobimisa albume na nga liboso oyo a titre far makasi ya mibale nabimisi yango na 2014, 2014 fi 2013 alors nde nabandaki studio na nga na 2006 wana mikakatano lelo boye lobi boye parceke sanokoute mama soki bayebiso mpasi oy tomonam nou comprenoke balandi nyonso boyoka na kongo tokomprendre wana eza parcour ya frère titi

wi oui, ntango tozalak kokola nabanda kolinga mingi banzembo ya mpaka na biso aza, aza résident sikoyo na canada oyo nazosaluer mémoire na ya mpassan leiheooopana biso ntan ozkola abanda komema biso azosambela na biso alobi nzambe aprotégé oyo na balabala sikoso nazokende nzela y classe na bande no olinga nzembo moko ayemba mingi zala na ngai nkolo e, na nga zala na nga i e, bisika biso nzembo wana epesanga gut ya nalinga ye makasi alor ntango nazokola gsa mpe na baekodime nazo interprete banzembo na ye sanzolama yo nde kosina yuda alors banzembo neti oyo wana nazalaki komeka nazomeka alors moma lute tem naye komiktisa na eza na mpaka mosusu apesai ngaguakoyemba makasi mm. ce leieu carlito lasa oh, oh, hey, namb ana te carlito, la, carlito, oh, en toukas mama nalobi fred carlito oyo azoyembela nzambe évangeliste carlito siku mm. yeah. uh, oselela oh, biso nzembo yango ya carlito mwa moke toyoka so touche yango eza nabandaki kolinga ye mingi nabandak kolinga mpe banzembone mingi nde ebanda kopesanga mposana travay bokotuna ndenge nini <muchin> esali ete nakoma kosambela yesu masiya solo motuna tunamizambe endakelakanga nazalaki na ngai epembe lavi basi yazongise linga sala na ngai nyonso lingi zela nayo ngai nayebaki te namitiki mbeka ezwa talo likabo epa na yo yesu vraiment bravo ça c'était le frère Titi bon monica y a encore parlé on dit frère Karli Topo azaki peint parcours hier que c'est policier makasi n'est mis à l'angoué en Zambé vous m'avez ce fois Titi toujours compote mon frère Titi au sali parcours makasi oléki leki leki pour anini parce que osaki osaki na qui mia terre au Kenya qui nettoie des et leur on y installe quoi longue parce que osaki na osaki pressé pressé y a pas comme mon frère Titi non, je ne te pas pressé. Vous savez dans les parcours Ezana classe ba ko tsakamutu. Yo za Mirelle Ezana bat moko boy banviaka yo na elateli nayo. En sogu muto zo ta ah te na lata. O mondo za vivre vrai chéri hein. Hein mutum so albi te ya Mirelle hein moi petit moko balbi te naz ala peloko la ya Mirelle. nde kolata na ye koloba na ye. Alors j'envie trop et de louange dans la musique. Y'a un on a poussé un a on a Je n'ai pas eu cette occasion là. Y'a cause tant moi moko en formation parce que j'avais besoin n'a qu'obapté pena qu'omaloko là n'a plafond. Ce que j'ai cherché c'était la formation, c'était une formation. Mais la formation on en a couté n'a kena qu'osez l'angoir hier.

wana eza nango kaka raison bato nyonso bazwakasi esi alongo abebisi makambonaa ongoobiso penapa tooaloeno owneosali baparcour mlaftt bisika nyonso olekaki poanini ozalaki napaience ttooska nalieoyo lelo skilelo bible epermetaka séparation mai epermetakadivisio Parce qu'on ne construit jamais sur les défauts d'une personne. Là, c'est profond qu'on comprend, La Bible permet la séparation. Ce qu'ont na la et c'est que Abraham a se séparé, a se séparé foyer pour que ne Cela veut dire que qu'on tant on se séparé ce na bango. pas dit que bande qu'on bazalaki ba fautif. Mais Zamb a permis séparation ana. Zamb permette permis séparation ana pour que Abraham akené afuluka fuluka. Ah c'est que yo pe, Kolongonon etta de louange pez aki séparation Zamb ba sa qui pour na pour kené Non, je peux dire ceci. Dieu n'a pas permis que n'a s'exprimer parce que n'a commis. Zambenda a permis ta quitter. j'espère nayebi te so place wana tozokana nzambe nde apermettre te parceque ezalaki na volonté permissive na ye nde esali makambo nyonso to wana OK, vous comprenez vous-même que Tosana Frati, Titibozore marqué que Tosana vraiment na badara, ba na bazape na mikila poto bozola ndabiso boyebi, bomata pe ba badara, bomata wa mangenge baluzizi la pona luke longanzambe. pona masoloka ka e kendelelo biso tonga toeba évolution Frati, Frati tabetebino, parcours na ye bino musicien nino a zay ko se saye, pona mondo a musique, aibisi bino pe pourquoi a longwa ki étoile de louange pona ko kende place nsusa sousabi. Nzamba permetara na pe euh, euh, séparation mais division te oyo bango basala na étot de louange ezalki ka mwa séparation mobo po baporte mosusu mpe efungama suko biso toli toyeba frère titi samuel toyo kolukolo oyo na ngomba toli tosouffle mwa moke frère titi

on vien de faire promotion oyo tosilisaki jespère que eza na nzembo moko oyo nalekisaki mibale na promotion moko ya tiluba na moko ya lingala owi nazosala mwa extrait na yango ata balobi mbongo esili epa na zambe esilaka te ata balobi bana basili epana nzambe silaka te banguna na ngai bakobetelanga mabokwe ye ah, ah. batyoli na ngai bakobetelanga mabokwe ye ah, ah. zambe alobaki na gedeon gedeon zali vayant ero gedeon nakotso mbola yo gdon oh, oh. atalaki libota na ye alobaki papa aza mobola nzoka nzambe amonaka bobola te o oh, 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 oh. merci boku bomoni ke fred titi touche ezali frid titi lelo oza na ngombo oyo oluka nzambe elobi mpo na promotion ya album na yo tokokwyeba nkombo ya albome na yo eza na combie de titre banzembu nini oyembi na kati wi oui, albome oui, na nga eza na 21 titre ebele boye papa wii nayebi ke bato bakotuna mpo na nini asali bongo slavedi jésus-christ ye moko azalaki fénomène na kati ya kifénomène na ye alors fred tity mpe azwi inspiratio ya kobɛta 21 titre na kati ya album oyo eza intitule oasis oasis batitre omi olobi 21 banzembueti ninioyo yembina katiesape batitr na naza oh mm -hmm. na nzembo lokola mopaya nayemi nalobi mopaya nyonso atake mobembo ataumeli suka akozonga lokatere nyonso atazofutela ndako ataumeli suka akobima mopayanga nazoloba eza mpasi o mopayanga nazoloba eza bobola nzete oyo bakata penepene ya mai eza lisusu nelikya ¡Eco Kiko Bota! Merci, sí. merci.

anateka nazwa mbongo nakepoto mais auparavo toyoka bapapa na biso lokoa badeni ngonde bayemba oyoki pen motu abongwani kaa na nzembo apama tupeu dire kona baseur na bafrère oyo lokola yo bazobimisa mpe baalbume na bango mai tozoyoka kibo nzambe te ezodifier bana nzambe te owui ya muriel je veux te dire quelque chose succes etambolaka na récite nzela moko alors la récite porte 1nm e nom ue la récite orte ces le nom de jésus jamais natikali komona motu asali succes alors asali succes quelque part sans récite il faut que récite ezala ezo couvrir wana mais eza na bandeko na biso mosusu bazoluka recite te plus azoluka ayebana ayebani asali nkombo azolata bazomona ye lus azokumisa so nkombo ya jésus te plus amikomisi vedete na kwe na ye nalingi nalobanini jeveis parler plus de moi ntango nayebaki yesu nayebi yesu mpo na bomoi ya seko ntango nazoyemba nazoyemba mpo baâme bábongola ba mitema bákoma vers jésus awa naza na ngomba awa nanu otuninga motuna mosusu te nakoki koleka na, na, na réponse te na likambo otuninga te problème ezae Ebélé a battu les lo, Bazouye a bitté, Yahésouh Bangomba a bitté, parce que on a hérité avant d'être un musicien, il faut être un chrétien, il faut passer par la conversion, être un chrétien qui est converti aux Oyémbé la Jésus mais Ebélé les lo Bazouye Oyémbé

frɛ titi etamboli frɛ titi mpo okómi frɛ titi bato bayebi yoy na mokili nde deja bayebi yo boye frɛi titi tokomoni oyo su na ngombafrɛ uh, titi aza kaka frɛ titi aza frɛ titi ya bato to slavedi frɛ titi aza ya nzambekomaoo oh, ntem eza te moinaki en engomba eza te jesuis très occupé euh, tokomi tobenga bofo audiance etou etut mai lelo ozoloba maloba ma, mosusu eya na ngomba nzambe azoka biso mei awa naza na ngomba j des occupation naza président ya bajeun de talent ya amcc mm. eza mosala te mm. nazalaki na invitatio moko ya kokende korépondre na bandeko moko mei nzambe alobi kokende invitation wana te yaka awa ondimanga

nasepelaka mingi mm. parceke nabimaka mpe mwaa moketi nasepelaka mingi soki babengi ngai ata na kikwita ke nakende bisika mosusu alor voyage na ngai ya liboso eza teke mpo nalandi mbongo alor nayokaki mbela na bandeko na biso ya bandundu ntano nabimisi album voyage na ngai ya liboso na misik nazalaki na bandundu alor nakoboy ya voyage te nakoboya nako mpe kokende mbandaka te eza bisika peut etre yo okokende e na potɔ eloko nininana yango ayebi soke na poto mbongo ezalaka ona des amis bazokemba bino moko kosalaka émissio na nete bozoyeba bato bakembaka mpe na potɔ makasi lauya la, la bénédictio ya motu akokendake meme soki eza na vilage nzambe apamboli ekuna

nazokende vers na kochi te nayaki kosakana te nayaki koluka nzambe lokola david alobi je leve mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours le secours mevien que de l'éternel le créateur du cieu ezela terre alors na ye na ngomba mpo naluka nzambe alors cete eza lokola moko na marke ya préparation ya sortie officielle ya album oasis parceque sans nzambe tokomarshe mm -hmm. te sa0 ye mosala wana ekozala pamba me nazobwaka mbela na bao nyonso baza na mwa d0 franc na bango babombiango na poshe mosala na bino yangoyo banzembo ya kitoko eza na kati wana banzembo lokola vers le soir ntemp ya pokwa soki bokoti bokodecouvrir nzembo lokola oasis nzembo lokola enz banzembo wana e eza édifiant e bie ndeme ya kokɔta na mozindo ya albume oyo me tozoluka soutien na yo ya ko soutenir biso parceke toza na mposa mpe mosala oyo emonana na monde entier toza na mposa mosala oyo vraimen etambola et tozosenga na bandeko na biso bosala biso grâce alors nimero na ngai ya contact eza e, pl 243

z8223 41 soki oluki biso na banimero oyo nimero ya tigo nde nimero oyo ya sekrétariat soki obengi yango okozwa biso nimero ya vodacom eza nimero prive na nga soki obengi okozwa biso uh, soki oza na mwa lisungi na yo bie ndeme moma yango oyo biso mpe tosala efort contre bafaux témoignage contre baévangile bev ya mabe parseke diable atelemi na basirene na bato mabe biendemaya kofuta mbongo totambwisa nsango malamu na nzambe nzambe akopambola bino nakoki koshite ko amai sans ue nasala qelque dédicace wana ezangaka na ngo te na boyokani ya congo wana deja ezalaka nango elembo na biso okopesanombotemaifotiteloyo na remareke opesi biso date exact tealbum ebima parce que eza nano prete po ebima oza nan na difficulté to ndeni owi en fait badifficulté ezangaka te mais toprojecte aki tobimisa album tobanda promotion na jue mais vi Directive, moi quelques difficultés. Album, en wo, Cela veut dire janvier 2018. Cela veut dire dans quelques mois ici. Alors, parce que ils ont clip, ils ont sur place, ils ont sur province, province, tout place, ils ont ok bocomprendre bozwi programme nyonso liméro ya téléfone ya fre titi oyo oh, no, nyonso aza na mposasoutenir mosala nzambe ntamona mokili mobimba ba, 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 bakota na bilanga nzambe bazwa milimo oyo ezotelengana ezanga esika mosaa na nzambe azoyembelaza bosueir ye na babonona na ba uh, abaaao

Bisiko za na fer étrangère Nzambenanga à pambolayo, na bosani pete ko pesa na katé bisiko fandi Nzambenanga pa à na zo bosana esika oto fandi bien aimé, il faut tous à la reconnaissance na zo pesa papa famille wetu en commençant par papa Kalambai wetu wetrafa bisika fandi napesi ye mbot nzambe pambolayo pacee osaleli biso elokomoko yabie zambe akopambolao makasi de génératio e génératio osaleli biso esika malam, ya malamu oyo tozoya kopie tozoya kosambela ubl pas kopesa as bbh nazopesa yo mbombu bisikfandi ibooabos nazobosana te, na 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 te présida nanga Patrice Ngoi Musoko, mm -hmm. le pasteur patron, Papa le président de la AMC, Bicycofandi na Pessionbote. J'oublie pas mon frère Mike Flore Moulumba, mon très cher collègue que j'aime beaucoup, dadi na Pessionbote Bicykozali, zali bosanité prophète Silas, Bicykozami, zambe nanga pambola. Na zo bosana pété ko bana Y'a y y'a Théophanie, Ministreuse, Bisciba Bazali, Bino Nyonso, tu Bino Mbote. Je, j'oublie pas bande connus Papa Fabrice, Oyaki ko soutenir biso J'oublie pas mon fils, mon fils Johnny, Biscico Zali, Nzamé Nanga Pambola Bino. Merci beaucoup, merci frère Titi, nous allons répondre à l'invitation à Bissot. Uh, merci balandi ya boyokani ya congo biso tochite na biso tokombi deja na nsuka ya émissio na biso bino moko bolandi frɛre na biso biendeme na biso Titi Samuel oyo oh aza déjà album né bientôt quelques mois awa ekobi ma déjà na marché à Singi ba ed na bino nyonso bo soutenir musala nzambe tambola bo taba on a bino na evra nzambe nzamba kozongisela bino plus ndenge emokwa lobi pona evangelisation nzambe mais biso na côté na biso bokana Kongo avant na Chité, na ko pesa quelques salutations na ba oya biso pe ba soutiennent musala oyo oh ba basala rappel que biso to mona na nde to zo mona na eh? boye na na, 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 na yemo kwa si ma caméra babi dit pâti au bavis pâti mon robot monnaie n'a évité ce mois qu'il est reni gana tomo qu'il est refoulement n'a évité pour les moutons à zossala qu'est muriel battant na mon arbre les ballons d'or d'afrique pourquoi pas toi aussi gisèle moujinga à la naturelle malgré aujourd'hui je suis celle n'est pas là mais je l'aime bien quoi à la mine on prend aussi ou mêlant ailleurs la patronne de base bengayo à patrick qui toque aussi à des masses mon pasteur à l'ingénieur a mis au bord habile moi c'est bon quoi pourquoi pas sanano bambote na mawa oyo yanga mpe balinganga blaise lewaba babi depuis états-unis na missouri presissement y vraiment na missouri napesi na guiaume tiswaka

Pourquoi pas aussi euh, José Carlito l'impereur? Babi Massolo e le 20 avril, Babi le 20 avril, todos sala homage. na <pir> bana poto nyonso oyobi kego nga nalingaka sapologie nga nalingaka kolata nga nalingaka forme ngande griffe nde babi masolo ezosalama le 22 avril 2017 na nini na appel de lasande bbiappel de lozande babi association de appel de lozane rend hommage à papa wemba le 22 avril yo motu oza pembeni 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 futaka bile na yo okitaka déj babi soiré wa nde kobanda de 20 heue à 5 uste basapere nyonso bato nyonso oyo balinga kolata balinga bilele bakokutana kuna na bakambi lokoya ba santose digira babi yo mabanga ebongana na yo lisus te babi yo nde le chef d'entreprise mabanga na yoy yango na na pesi yo pourqui pas osi api tsumondo na frank tikunda babi evanabengaka yo bien tikunda eh? franc tikondo babinaka mfufu bino nde bozosala masolo yango ezala babi oza na diama na yo oza na mposa basomba ngo na prix ya bia bávaloriser diama na yo kendo omona fran na yo pour moi je oublierai pas wala pena ko ke ne bongo te que de dire bonjour aussi a pichu mangituka motema vava la metiola a senevin putu motema prince wa batinga mama na princier na na prik na bano baloba le roi ba oli a moto moi pour moi je vous dis bye on se retrouve à la prochaine